bombe anatomique, bombe anatomique. J'ai bien dit anatomique. Qu'on a bouilli polémique. Mais exemplaire unique. Bombe anatomique. Na lolenge magnétique. Acide singa logique. Moi non e babengi e Hippolyte Kanambe alobi aze Joseph Kabila. Abotamaki na Laurent Désiré Kabila te. Abotamaki na tata na ye oyo azali réellement mopaya. Azalaki rwandais, azalaki kobunda na kati ya zamba contre Habyarimana, président ya ye ya Rwanda. Ye azalaki kombo na ye Joseph Kanambe. Et Christopher Kanambe. Papa na ye rwandais Christopher Kanambe. Maman na ye ya rwandaise kombo na ye azalaki Marceline Mukambukuje. Tango mobali na ye Christopher Kanambe akufi, mama yo Marceline Mukambukuje akomaki mwasi ya Laurent Désiré Kabila. Po abazaki camarade endeko na biso wana Laurent Désiré Kabila, moto nyonso ayebi ye, moto na moto azaka na mbeba na ye, me oya ye bolengo ezalaki likolo ya basi. Basi ya baninga na ye mingi yo baze ba collaborateur bakufaki mingi akamataki, moto nyonso ayebi yango etango liwa na ye, etango abimaki na maki, azalaki déjà na plus de 12 femmes. Mais leko wana tango mobali na ye ya mama Mukambukuje akufi, atikaki ye na bamapasa mibale na maboko, bamapasa wana moko na bango ye wana Joseph Hippolyte Kanambe olelo abi Kabila. Bakendeki na Tanzanie parce que nani Laurent Désiré Kabila azalaki kosala maki na ye na Ewabora. Tango eleko wana na yebi yango malamu batiaki ye mopepe ya makasi na basoda ya phase, azalaki susu na possibilité ya kosala maki na ye te, akini akendeki na Tanzanie na bafamille na ye nyonso. Mwana oyo boye Kanambe akendeki pe na Tanzanie. Kuna azalaki lokola Laurent Désiré Kabila azalaki kokipe bana te, mwana azalaki komi débrouiller. Ye azalaki kosala tantôt mosala ya taximan, tantôt barman, tantôt mécanicien. Tango tokomi na 95, mwana wana azongi na epai na bandeko na ye na Rwanda, Hippolyte Kanambe. Akendeki na Rwanda na 1995. Mbula koto kama libuwa, tuku libuwa na mitano. Tango akomi na Rwanda, eyambaki ye noko na ye, James Kabarebe. Oyo akomaki meme chef d'état-major na armée na biso. James Kabarebe tango ayambi ye, apesi ye mwa ba misala ya ba chauffeur, boy chauffeur, na 80, début 96. Tango babali kolengele bitumba po bakoto na mboka na biso, pona kokamata mabele na biso, na lisalisi ya ba américain bafungolaki base na nini na Rwanda, wana nde James Kabarebe lokola batiaki ye, Kagame atiaki ye chef des opérations, akamati ye atiye na nini na formation, esika bazaki ko former ba recrut po akota na bakor o ekokende na bitumba na mboka na biso. Tango ya bimi na formation azalaka akomaki chauffeur personnel ya James Kabarebe. Eleko wana tokomi na 1996, nazokenda mbangu po makambo efebele. Nani Museveni ye ayokani ye na ba américain. Alobi lokola bitumba tozokoto poto bengana Mobutu, il faut totia moto oyo azala pe Zaïrois pe bandima ye ke ezali affaire ya Bazaïrois, biso na bino américain to mona na te. Tala complot ndenge esalemaki yango wana. Tango endimami nani Museveni azwi Laurent Désiré Kabila atindi ye epai na Kagame po ye moto azalaki chef ya opération. Kagame tango amoni Laurent Désiré Kabila koti na bureau na ye abite ezaka boite. Moto e boye nazo mono allure na ye azata na lupe ya militaire te.
azali na ye parce que Laurent Désiré Kabila azalaki ne kobunda bitumba te, azalaki na ye trafiquant na kati ya zamba. Mais tango nani James Kabarebe po tala motu penzo ya sali makambo ebele ezali ye. Tango ye James Kabarebe aye komi rendre compte te mwana oyo azali pe na ye Hippolyte Kanambe amoni bango na Laurent Désiré Kabila bayambani na esengo. Abi oh boye bani malamu alobi me noko oyo na lobelaka oke tata mobokoli na ngai oyo abokoloki ngai na zamba kasi yete abi o makambo ebongi ya zongi ake komona nani ake komona mokonzi na ye Paul Kagame alobi mokonzi tozwi solution omoni mwana oyo ngai natambolaka na ye oyo mobali oyo baye na ye azalaki tata mobokoli na ye donc kobanga lisusu makambo ya Museveni te ke atindeli biso moto akozunguluke tozwi moto ya kokengele ye. Kagame alobi na ye yo moto ze chef des opérations gérer cette affaire. Automatiquement nani Kabarebe azwi Hippolyte Kanambe atindi ye na école de formation militaire pour akende kozwa mbangu formation ya renseignement na école de renseignement militaire. Et le koana bitumba ezali pour continuer. Tango bake kokoma na Kisangani ye ajosi sa formation na ye pembeni na Kabarebe ameni ye ake ko imposer Joseph Laurent Désiré Kabila ake ko imposer ye Joseph Hippolyte Kanambe na Kisangani. Alors à partir ya lelo ye secrétaire particulier na yo okosala lisusu réunion mon côté sans présence na ye. Tango balongwe wana bake bakomi na Lubumbashi. Tango Lubumbashi kwe balobi a nzela ya Kinshasa efungwani kunande Kagame na James Kabarebe bapesi Kabila Laurent Désiré Kabila deux conditions landanga est bien pour beaucoup comprendre makambo mosusu sike mutiwana na Lubumbashi balobi deux conditions pour omi proclamer président ya liboso Joseph Kabila officiellement mwana na yo Yami bale biso nyonso ekipe otoye ya ba Rwandais otoze pembeni na yo biso pe ba Congolais. D'où na Lubumbashi Laurent Désiré Kabila pour la première fois présentera le commandant Hippo. Po bazar ko benga e commandant Hippo et donc on a zo le belabino tozali na ba témoignage na bato batambola ki na e banda Goma ti Kinshasa bazali ya a matali polo kitana se toze na ba témoignage bazaki ko benga e commandant Hippolyte. Mais c'est à Lubumbashi que Kabila Laurent Désiré Kabila a présenté comme son fils et puis a présenté James Kabarebe comme congolais. Et à partir de là, a désigné James Kabarebe comme chef d'état-major de l'armée congolaise. Vous allez comprendre maintenant, il y a que les cas qui après. Tango bakomi na Kinshasa, on a qu'un mbangu. Makambo, tango mungani James Kabarebe bakomi na Kinshasa, ye motu akamataki Hippolyte Kanambe atindi ye sur asali proposition à Laurent Désiré Kabila atindi ye na Chine. Pour que des formations pour bazala qui déjà na schéma na bango. Tango ya tikali pa yosima amoni banaki bino moko. Tango bobali ko pelisa moto bomi rendre compte que libération balbaki libération des occupations ya ba Rwandais. Tango bobali ko tia moto et pa na Laurent Désiré Kabila yepe ami rendre compte que ayaki kaka kibo ba ngulu mais mboka ngo bayela ki ye a sous chef d'état et c'est beaucoup diriger mboka ba Rwandais tango ya mi rendre compte à l'unité et koki kozala boete mataka tension et bandi kokoma entre ye na bango et leko wana James Kabarebe tango ayi amonite makambo mandi kobeba a bengisi Joseph Kabila azonga mbangu na Chine aya na Kinshasa tango akomi na Kinshasa esika plan ya mibale esalemi wana James Kabarebe a yebisi et donc on a toujours le bateau na ba détail que j'ai na ba témoin alobi na ye Joseph Kabila alobi biso makambo eze kobeba entre biso na ba mboka donc biso zo kamata disposition pour la kozonga mboka namoni to nini alliance to sala ki na Laurent Désiré Kabila et okende so mosikate donc il faut maintenant to kamata ba disposition pour tozonga mais tango biso tozo kozonga yo
Joseph Kabila. Yeba qu'à partir de l'élonga, James Kabarebe nous tunazala qui point central. Mais le col est commis à niveau de commune en haut, ngai na jokenda. Yo mototikali pion na biso awa na kati na mboka. Eloko ya liboso tango matata ekobima yo kamata par ya tata moboko lina yo. Kende côté na epona ko papa ngai na zena côté na yo, ngai na zena pona reconnaissance na masu yo sali na kotikala na yo ngai na ko kende ko bunda na banguna na yo te. Ya mibale yeba ke sikoyo tokotindika yo ti okende likolo. Me batu nyonso oyo bakoluka kosala yo matata to nini pesa biso kaka kombo na bango biso toyebi ndenge nini tokosalisa yo mpona kolikide bato wana nyonso tu. Eleko oyo boye makambo ekomi engindi ntango ekomaki na août 98. Bino moko bana kini bino bakosimbaki barwandais wana na maboko soki ezalaki bino te Laurent Désiré Kabila bakufaka nde wana. Mais bino batu bobikisaki mboka. Bino batu bobenganaki batu wana bobomi bango lokola banjinji. Pe bakimaki. Tango maintenant bango bakimi bake pe na bango. Batata a mama. Il faut toyoka naka bien. Pe bayebisaka bino vérité. Tango bazongi kuna basali kaka opération bango basalaki na 1996. Ezeli va former une nouvelle rébellion. O babenga ki yango RCD. Tango lokola bayokana kite, ba Rwandais na ba Ougandais bazaki suko yokana te et commis deux fractions. Bayo kuna basali ya bango, bayo basali ya bango. Mais ezalaki kaka be bato ba envahissaki biso, ba mi organiser po bazongela lisusu pona koya kozwa mboka. Eleko wana Joseph Kabila atikali ye na Laurent Désiré Kabila. Alors, tala esika makambo ebandi kosalema. Plan ezalaki nini? Chaque fois Laurent Désiré Kabila nakamata ka ya général Massasu. Laurent Désiré Kabila avait kopesa Joseph Kabila ba mandoki bibundeli po atinda na est esika bazalaki kobunda na ba Rwandais po bakoka kobunda bitumba na ba soda ya maimai ba bazalaki na front. Mais bana ya bakado bo bazalaki tout autour ya Joseph. Bango nyonso bami rendre compte que bibundeli wana nyonso soki bazokende kokende kotika Joseph azopesa ordre bakende kodepose yango esi bakende kobwaka yango epai batroupe rwandaise bazali. Tango bango bami rendre compte que moto eboye Laurent Désiré Kabila azokopesa ye confiance ye aze konourrir nde barwandais bango bake komono nani général Massasu oyo azalaki leader naturel na bango bana ya esto bazalaki na ye na bitumba bayebisi ye sekele ya makambo ndenge bamoni Massasu de bonne foi ake komono ye Joseph alobi me makambo oyo baza koyebisa ngai ke yo ozokamata bibundeli ozotindela nde barwandais oyo otindela batroupe na biso eske eze ya solo alobi non eze ya solo te je vous raconte des histoires abi c'est bien pour le rassurer ngai ntango Massasu akei Joseph Kabila bi liwa na ngai yango il a signalé la James Kabarebe. James Kabarebe a salarié le quoi tobenga kango na métier na biso un faux vrai document. Il y a service et renseignement rwandais. A tindeli Joseph Penakati bazali ko tiaye Massasu comme étant collaborateur traître avec les Rwandais contre Joseph Kabila. Tango ya kena document a lobi papa. Voilà na ju document ya service rwandais na banzela na ngai voilà Massasu azali dangereux, c'est un traître, il veut vous trahir. Laurent Désiré Kabila bini yeso boyeba ki azaki impulsif tango amoni wadi liquider moi cet homme. Joseph akamati ye akei na ye na Katanga pe akei a liquider Massasu na ba nyonso tu. Tango azongi abandi chasse sorcière pour na ko nettoyer tout autour na ye basoda nyonso oyo ya azaki ko supposer que ba informaki Massasu. Mingi na kati na bango bakini yango wana sekelo wana ekomela kingai mingi bayaki baye komona nga bamosusu bazena na poto mokolo ekokoma tokosala procès minene batémoignage wana ekobima bino bana mboka bokoyokana
Na kati ya processus wana Joseph a bandi pour détruire alors réellement asali même chose pour la assassiner comme cela officier de valeur. Oh, il y a forces armées zaïroises, il y a forces congolaises. Tous un cas le quoi il y a commandant Martin Chimangambi. Problème wana ezaya bino. Bana shege, bana njili, bana masina, bana Kinshasa, bana Lingwala. Ezali problème ya bino. Tala na lelo Kinshasa o ya bino oyo biso tokikela kibino. Même soki balobaki ke Mobutu azali mabe batune bazalaki mabe mais Kinshasa ngai na bimila Kinshasa esali ngula zomisika. Kinshasa ototikela kibino. Matonge oyo ezalaki molimo ya bana Kinshasa nani mwa tambola bino moko naza libanda me nazolanda bino na matonge lelo eske bana kini bazali kosimba commerce kende na avenue du commerce na Kinshasa les cas na avenue du commerce nyonso ekomi banani ba pakistanais ba libanais bana mboka basali lisusu te kende na boulevard du 30 juin okomona lisusu mwana mboka te yango wana biso tolobi suka eloko ezalaka na suka na yango. Il faut maintenant ngonga ekoki il faut bolamuka na pongi ngai mpe nalobi etumba ya bambaka ezalaka etumba ya mayele soki monguna azibi yo nzela tika ya fanga eleko ya kotelema akanisi ke yo lali yo ndolamuki ye na mokongo bango bakanisaki ke etumba esili oyo yanga esili te oyo yangai na bino ezobanga nde sikoyo bolandanga bien mpona kokóma na suka na esika naza koloba oyo yangai na bino ezokobanda sikoyo bana Kini, bana Lubumbashi, bana Kivu, bana Kisangani boyo kangai malamu bana ya Bakongo et tokokomela ndenge ekomeli bino kuna. Comprenez mon émotion. Bombe anatomique. Bombe anatomique. J'ai bien dit anatomique. Qu'on a bouilli polémique. Mais exemplaire unique. Bombe anatomique. Na lolenge magnétique. Acide singa logique.